Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu eza pona liloba eza pona miracle te batu mingi basalaka miracle me baza na liloba te me biso bakoyebela biso pona liloba soki liloba eza te mokili eza te nyonso esalami na liloba biso toye pona accomplissement ya liloba nazomona naza bien te na elongi nanga miso peut-être eza kovimba soki liloba eza te mokili mpe eza te c'est toi elinzeza soki liloba ezalaki te papa nanga bi soki yo ozalaki te liloba eza te apesi face na mokili alobi je vous dis en vérité sans lui ni n'a été fait sans lui ni n'a été fait ata soki boyini yango eza la vérité parce que eza liloba ata soki bosanzi yango bino moko bokomi sanza na mokolo ya jugement po tokotanga ba verset wana mama Lydia opesa biso tokotanga yango oyo abebisi liloba ye moko liloba eko juge ye yango na nde pa tokoyeba tina ya liloba na kei na révélation oyo ndenge tobandaki le date jeudi le 1er avril 2021 21h55 le temps de Jésus-Christ est venu dans le monde pour régner. Le temps de Jésus-Christ est venu dans le monde pour régner. Nayebi ke bokomaki mais boyoka kaka po tozosala pona batu nyonso pona assemblée kaka te. Donc oyo tozoloba parole de la vérité. On parle de Christ Jésus-Christ Emmanuel. Le ce que biso tozaya yete est-ce que tokokomisa ye tokozala pona yawa non mais ba msoso pe bazoloba na kombo ya Jésus mais ça Jésus wana te eza Jésus ya mundele soit ndenge na bango ba transforma yango le temps de Jésus Christ est venu dans le monde pour régner bandeko na ngai soki tokei ndenge na uto sambela notre Père qui es aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Notre règne, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Le Seigneur des anges nous a parlé. Nous avons reçu le règne parfait. Tokomi na le règne parfait. Nzambe, par sa volonté parfaite, le règne de Jésus-Christ, le règne, le temps de Jésus-Christ est venu dans le monde pour régner, c'est l'accomplissement de la parole. Ce temps est maintenant, bandekonangai, ma papa, ma maman, banana biso. Ce temps est maintenant ici. Ce temps est venu. Yamona toto kolanda. Si j'ai attendu eza ndenge nini règne nango eza ndenge nini. Nzamba solo balangai Emmanuel. Règne na yo ekokoma tina le 4 coins du monde même na likolo. Bato bako respecter règne wana.
pe ekokokisama. Règne wana eko-règne yango eye na papa nanga Jésus-Christ. Sikoyo, awa ngai moko nazoloba na date ya le mercredi 7 avril 2021 na 2h45 du matin. Na lobi kala mingi te ye akopesa kimia na mokili. Kala mingi te Jésus-Christ akopesa kimia na mokili. À partir de ces règnes parfaits. Donc le verset, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, le règne parfait. Et komi ekopesa kimia na mokili kala mingi te. Règne ya Nzambe tika tokenda awa. Vendredi le 2, ok. Pour René na lobby, naza na page nini, kala mingi te, ye akopesa kimia na mokilo. Ye akopesa kimia Jésus-Christ Emmanuel. Akopesa kimia na mokili oyo. Mitungisama ekozala susute, kolela ekozala susute, ba maladi ekozala susute, tokozwa kimia na nyonso, na nyonso. Na continue. Awa Nzambe alobi na ngai, Dieu me dit, par tes meurtrissures que nous sommes sauvés. Par tes meurtrissures que nous sommes sauvés. Nazotanga ngai moko poto kende rapide. Na Bible ezali na Isaïe 53 na verset 5. Je lis au nom de Jésus. Mais il est pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ces meurtrissures que nous sommes, et par ces meurtrissures que nous sommes guéris. C'est lui-là qu'on a immolé. Oyo batumbi likolo ya mutalaka ya ba mama bachaka makala batumbi ye wana po free pasi na ye ma wana ye nde lelo tokomi sauvé. To longwe étape ya guérison, tokomi na étape sauvé. Po loba ya Nzambe eyaka na procédure nango, na tana yango, na processus nango. Donc lelo tokomi le mot sauvé. Emmanuel aye ko sauvé, bolinga te, Emmanuel aye ko sauvé kembo na Yesu. Emmanuel aye ko sauvé. Na leki wana natangi verset, jeudi le 8 mars 2021 à 2h04 du matin, Nzambe alobi kombo ya Yesu Kristo ezali na kati na ngai eli. Kombo ya Jésus-Christ de Nazareth ezali na kati na ngai papa Eli Nzeza. Je porte le nom de Jésus-Christ comme moi-même je suis Emmanuel. Je porte le nom de Jésus-Christ. Wana seto lobi mingi boye biango ba mama pe papa nanga lobi libido mingi to ye biango déjà. Donc kotana to leki ainsi du bon tika nazonga momuke. Je porte le nom de Jésus-Christ. J'ai la présence de Jésus-Christ. Parce que Yesu lobi sambela na kombo ya Yesu pona obika. Donc je porte la présence de Jésus-Christ. Le nom de Jésus-Christ. Pe nazala na ye na mona na ye nazana ye l'air nyonso midi soir tongo pokwa na l'air nyonso nazolia nazana ye. Mais le nom de Jésus-Christ, je porte le nom de Jésus-Christ pour bato bakokolo belango ndenge mususu. Donc ayoka kabango ayebi ndenge balobaka. Donc naleki lisusu awa. Naleki ainsi dit Emmanuel.
Nzambe alingi yo mingi. Nzambe alingaka papa Eli mingi. Bolingo ya Nzambe ezana papa Eli. Na leki wana vendredi le 9 toke sikoyo na révélation na biso munene oyo tozomona papa Simon Kimbangu na ngai moko tozana égale une personne, égale Jésus-Christ de Nazareth. Na date ya dimanche le 11 avril 2021 vers 3h et 4h30 na kena oya Kimbangu ezaki le 13. Mardi le 13 avril 2021 à 5h12 Nzamba lobi boyokela papa Simon Kimbangu. Boyokela papa Simon Kimbangu. Azolo bangona ba Congolais nyonso ya les 4 coins du Congo. Sikoyo awande na ko développer moi muke parce que sujet na biso eza esika wana. Boyokela papa Simon Kimbangu. Ah. Ce que totali bien, ba wuti ko fêter centenaire na ye, akufa jour akufa ki, et kokisa ki le 6 avril, et kokisa ki 100 ans. Mais ça m'a soloba. Boyokela papa Simon Kimbangu, bande konanga, to landa likambo très bien. Nani akoko pesa biso sécession, sagesse Nzamba lobile biso, to yokela papa Simon Kimbangu. Avant to kene na sécession wana, papa Bagana préparé déjà verset ya Actes des Apôtres 3, verset 22. Préparons déjà. Na tuni question, batu ba yebi que papa Simon Kimbangu akufi, akufa. Kala, azala lisusu te. Il est mort. Aujourd'hui, ça fait 100 ans. Tout ce pela, tout ce pela. Si quand on a répondre en pour tout gagner temps. Soki Nzambe oya likolo na mabele oyo ba mongo balobi nzakomba. Soki Nzambe alobi to yokela papa Simon Kimbangu. Cela veut dire papa Simon Kimbangu n'était pas mort. Il a fait seulement un changement de vie. Tokufaka te na Yesu. Nzamba lobi koloba nan ko kende kuna te. Na loba vérité. Papa Simon Kimbangu son âme est reposée en 1951. Batinyo so ba monike akufi. Mais avant akufa aloba kinini. Na ko kende pe na ko zonga. Est-ce que bakimbangi se bazo zlinga ko yeba mokolo Simon Kimbanga ko zonga te? Est-ce que ba Congolais to ba mindele, est-ce que ba lukaka mokolo nini Simon Kimbanga ko zonga? Parce que il a parlé nazo kende na ko zonga. Soki Nzamba lobi to yokela papa Simon Kimbangu. Nzamba yebi que papa Simon Kimbangu sa zonga. Pour bien parler. Nzamba yebi que papa Simon Kimbangu azonga ki na 1953. Abota mili susu na 1953. Amen. Yango Nzamba lobi mwana oyo epa ya bota mi ba yebi ete epa ya koli ba yebi ete epa ya zali résident sikoyo ba yebi yepe te. Alléluia. Kembo na Yesu. Papa Simon Kimbangu sa yana ye me bosolo la na yete abimela kabinoti. La puissance de Dieu manifeste en forme mystérieuse dans le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Simon Kimbangu qui était le Saint-Esprit. Il continue sa mission de Saint-Esprit. Comment binoboko no mona ya kufa? Est-ce que tu ko fêter anniversaire ya mutakufa? Na famille na yo muto ya bato balala bazongsa ba am na bango bo fêtaka ba anniversaire wana peut-être ce que bolobi tozo ko fêter église ya Kimbangu et kokisi 100 ans mais l'église ya Kimbangu kokisi 100 ans l'église Kimbangu existait depuis le royaume Congo, ça fait très longtemps, ça existait depuis quoi depuis le 9 janvier
726, n'est-ce pas, non? Amen, papa. Amen, papa. Amen. Depuis le 9 janvier, le royaume Congo existait. Simon Kimbangu, représentant du royaume Congo, attendait à Botamakiwana. Après, mais il était en Kipavita aussi. Vous oubliez des choses. Vous oubliez des choses. Parce que vous avez mingi na matériel, vous avez l'esprit. Il faut écouter l'esprit. Yangona, Simon Kimbangu raison bakangela ki ezalaki nini? Parce que Simon Kimbangu, sa mission était pour la royauté de Jésus-Christ sur la terre des vivants. Est-ce que mutazo sala miracle azola batu bakufa? Est-ce un problème? Yeka kamutala musa batu bakufa? Non, bazana ba bele, bala musa batu bakufa. Bakola musa muta kufa na nebo yebsanga. Bo répondre nga, to salaka miracle na. To salaka miracle na nini? Bo fongola micro. Amen, papa. Maman Amen. Justine, la parole. Oui, hein? La parole. Parole. Mais, et qu'on manifeste, tout le monde peut Amen, parler. papa. Amen. Amen, papa. Oui, Ozolanda maman, bakambo malamu te vraiment. Maman mo banana. par la puissance de Alpha et l'Oméga. Allô? Allô, Oui, papa. Allô? Papa Loba. Oui, papa Mardoché. Mardoché à Loba. Oui, Pourquoi vous ne comprenez pas des choses? Tu as une parole, mais la parole manifeste comment? la combo est Jésus-Christ. Par la puissance de la combo est Jésus-Christ. Par la puissance de la combat Jésus. Mais comment? J'ai parlé ça hier. Je vous ai envoyé la vidéo. Maman Marie Yesu Loba. Amen, papa. Oui, maman. Maman Magdala Loba. Par la foi, par la foi. Merci, maman. Yangona makamuna binezo tengama tengama. C'est pour cela. Le miracle manifeste par la foi. Pour nous, la vérité, la vérité. Jésus n'a jamais parlé que j'étais guéri. Il a dit que ta foi t'a guéri. N'est-ce pas, non? Il a enseigné de la foi. Qu'est-ce que la foi? La foi, c'est le pain de vie dans ton corps, dans ta vie. C'est ça la foi. Exhibez la foi, endurez la foi. Et vous verrez la réalité de la foi. En Dieu, c'est la vérité et la foi. La sanctification aussi. Comment vous comprenez par la parole? Oui, parce que la parole doit manifester. Mais s'il n'y a pas la foi, comment ça peut manifester? Comment ça peut manifester? C'est par la foi. Il y a un de tes oloba. Qui m'a dit que tu as fait un miracle. Tu as fait un miracle. Mais Kimbangu, sa mission était pour la royauté de Jésus-Christ de Nazareth. Pour royauté à Yesu ezonga na mabele na Afrika na Congo. Yangona Yesu amimon samaki na Kimbangu. Pour Congo oyo ba yiba na komba Israël. Na ba pouvoir nyeso. Yangona nzamba yaki na oyo azali ndombe. Pour Yesu abota maki pe ndombe. Pour na kolakisa ke akufa ki na kuruze. Na ki ndombe. Je vous dis la vérité. Pas un noir. Est-ce que Mundela Koko Bomande, on est Mundele, pour na Bamindele, donc pas sur le coup, mon abango? Non, c'est la jalousie. Bon, qu'on est comme Mabiso sous Musika. Nde Yangona de Nangana Sabino Lelo. Papa Simo Kimbangu est vivant par Papa Elinceza. Nous avons déclaré en haut. Ce qui est parce que naza témoin ngai moko. Mon père aussi est témoin de moi-même. Na pesa ba biographie oyo ngai na vivre na Kimbangu po boye ba ke nga naza ndenge wana kipe Kimbangu azongeli. Tango naza na Arabie Saoudite na uta Kinshasa kuna lolemo bimanga pona koyemba ba muziki ya mukili.
nazwaki maladi lolemo ebimaki bato bazwi bandoto aponama ayemba bamiziki wana te banayokaka bapasi esalanga 6 mois na ntina voyage Arabie Saoudite po ce moment j'étais musulman mais nakomi na Arabie Saoudite baide ya kobeta bamiziki mpo nalingai miziki mingi nayembaka mingi ekomela na propose tosomba baguitare na bandeko tozalaki kuna na butu nango nalali naloti naza devant une table grande baangelo balati bilamba pembe baye kobotola nga guitare tolingaki tosomba babandi kolela bazoyembela nga nzembo nzambe aponi yo osalela ye mpona nini ozozonga na makambo ya mokili outi nango il pleurait disparaître nga nalamuki baangelo bazoyembela nga nzembo mpe babotoli nga guitare bazolela baangelo bazolela kaka mpona nga elekeli nga mingi nayebi te fo tobanga mpe makambo na osala ngo susu te bazolela baangelo bazolele baza ebele bafandi na mesa naza nani je ne comprenais pas je mosusu kimbango abimeli ngai abimeli nga mpena boye tala gloire aza nango gloire monene nguya na nguya nga siko natuni ye ndenge nini okoma boye eloko nini yosalaki ya malamu mpo monisama na gloire boye alobi na ngai mpo nakokisaki mission batindaki ngai adisparaître malamu ngabi o nasa motema na bidoko nga na ye naza na mission fo nakokisa yango mpo nakoma na gloire lokola ye nga naza deja musulman nalingaka musulman mingi nalangi chrétien nalingaki yango te nakosala siko nini elekanaka elekani nango mpe ndenge na rappele zela avant na rappele oyo tika nasisa na Simon Kimbangu aza kobimela nga azopesa nga maloba nayebisa bino bakongolais naloba yango na video nasalaki conférence na Italie naloba makambo mingi Simon Kimbangu alobelanga makambo etali ba étoile na batu na étoile toza ndenge moko me na likolo batu bamonanaka étoile biso na mabele tozomona na batu donc nombre ya batu na mokili eza nombre ya ba étoile na likolo na yebi kombo esika ba étoile baza désigné na ciel na yebi kombo nese na yebisa bino na royaume donc mboka oyo plateforme oyo ba étoile ezalaka na likolo eza na kombo nango na yebi yango étoile nyonso ezo représenter mutu moko na mabele soki na mabele toza combien ba étoile na likolo baza combien nzambe tanga bengi Abraham abimisi ye alobi tala likolo oyo moni ba étoile alobi batu bakozwa bénédiction na nombre ya bitwalo donc il faut boluka verset na totanga yango pona nini nalakisaki bétoile ba étoile bazo référé nombre ya batu ndenge nayebisa bino eloko moko biso exemple mama Magdala ayebi bétoile bazalaka mais mama Magdala ye moko paza étoile aza lipasa ya étoile moko aza na likolo mais lipasa na ye ya étoile wana ayebi mama Magdala akanisaka pe mama Magdala ndenge ba angelu bazali mama Chantal Beka pesi angelu ndenge azoloba likama angelu kuna na kende nano te mais muto bazoloba na ye ke yoza ange azo comprendre na ye te ayebi eloko moko te yango eza mystère ya Nzambe angelu oyo ya étoile oyo mama Magdala pona mama Magdala za mutu aza na mabele bango baza na likolo basela mataka pona biso soki lelo babendi yo amino se reposer na yebisa bino étoile pe izongi pa euti ya mibale tango Nzambe azoloba na ngai papa Bakana tanga chapitre psaume 2 bandana verset 7,
8, 9. Zana Lukangwa. Psaume 2, Psaume 2, versets 7, 8 et 9. je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je ne crains pas les milliers de personnes qui m'assiègent de toutes parts. Psaume 2. Ah, pardon. Pardon. Makena 3, pardon. Psaume 2, de 7 à 9. Je lis au nom de Jésus-Christ. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils. Je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer. Tu les briseras comme le vase d'un potier. Amen. Amen, papa. Amen. Omoni, na répétera toujours kotango menazolo malabino nantina ya ba étoile. Na verset 7, papa nanga abimela kinga a déclaré ngai. Na déclaré yo oza mwana na ngai. A déclaré nga na verset oyo 3 fois. Na déclaré oza mwana nga alatinga bilamba ya pembe complet na jaquette en or. Wana na verset 7. Pe alobi na ngai yo zali mwana nga na zali papa na yo. Kamata verset oyo ya psaume 2, 7 tambolaka nango esungaka yo. Après na yeko bima na révélation na lobi donc o ezali certificat prénatal ya entre ngala nzambe pona kolakisa ke naza mwana ya nzambe. Donc Dieu m'a déclaré ainsi 3 fois. Donc na verset 8. Demande-moi et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Verset Zoloba, demande-moi. Demande-moi. Il faut que ce verset soit accompli. Alors, comme mon papa m'a prélevé, m'a déclaré son fils, et je demandais, Père, je te demande maintenant, donne-moi, comme c'est écrit dans le verset 8, je te demande, et je te demande, comme tu m'as parlé dans le verset 8, na sengio opesangai, ba nation comme héritage pour possession, et comme ya ngai. Nanga bendama na kota biro na yo nazaki na biro mona nanga rabi alandi ngai abi tala likolo nazo bino ya solo natomoli loboko na ngai abi tala likolo ndenga memaki Abraham mezalaki na butu natali likolo na moni ba étoile ebele ekiti na seboye ba étoile nazoba wa ntango nazoloba ngo rabi azoyoka azotala nga boye nazoyeba te nazosolola na nani azoyeba te azotala nga kaka boye nazoyeba te moto azosolola na nani nazoloba kaka wa natomboli loboko na ngai je dis la vérité wa Sabino, mabele oyo nzamba kolakisela yango na likolo epai baitoile bazali. Komona mabele mobima nango boye komona ngo te. C'est ça le mystère de Dieu. Okomona mabele boye toyebi ke mabele eza rond. Okomona ngo ndenge nini? Makambo eza na kote sidi kuna yo komona ngo ndenge nini? Mais nzamba kolakisela mabele na ciel par les étoiles. Yangono moni graphique ya nzambe na sagesse ya nzambe. No one, nobody, personne peut être dans cette dimension de la sagesse de l'Éternel. Nzambaza un bon architecte au plus haut des cieux dans le bien. Likolo eza arche na architecture moko mystérieuse.
ntango nazomona yango ezolekela ngai nzambe azoloba na ngai sikoyo na kati ya motema na ngai nazomona ke oui orépondre ngai ke opesi ngai yango opesi ngai yango esukeli wana te jour mosusu lisusu alobi na ngai eli fongola monoko na yo omoni globe terrestre eza liboso na yo mpona akokisa verset 8 oyo abimela sikoyo globe nyonso nakomelako ndenge nini mela globe terrestre ezoya wa ekoti na monoko na ngai Amen, amen. nayebisa bino l'apparence trompe nzambe abombama mokili mobimba eza na kati ya moto oyo l'apparence vous trompe nazebisa bino solo mayela nzambe oyo akokani nango aza te jour mokolo wana ekokisama mingi bakosepela mingi bakozala trop tard po na matoi mangongi demandez à Dieu il vous montrera nakanisi na verset oyo 9 verset 9 tu les briseras avec une verge de fer une verge de fer une verge de fer na répété une verge de fer tu le briseras comme le vase d'un potier ndenge papa basalaka bamama basalaka potier ya mapa atia yango forme fini yango bo na ndenge oligi soko olingi mpe mapa yango te potier yango alleluya kembo na Yesu nani mutu amonaki ngai nazali na verset 9 nazana tu le briseras comme le vase d'un potier tu comme un verge de fer un verge de fer eza nini papa bopesa biso explication un verge de fer eza nini un verge de fer eza nini Sceptre, papa. hein Sceptre. Bâton de commandement, papa Bagana. bateau de commandement ndenge nayebisa bino sikoyo na maboko na ngai nzoto na ndenge naza bo nazalaka na puissance de divinité ya puissance ya bibende mwana ya papa Gastino ya mwasi alota ndoto nake kolibere kozwa pouvoir arraché en Belgique et ses alliés na kati ya balion ntango balion bazoya mpo balia ngai basala ndenge balingaki na tomboli maboko na ngai boye bibende ebimaki na maboko na ngai nabomaki balion wana nyonso ngai te moto namonaki mwana wana ye nde amonaki abengi ngai ayebisi bapara na ye balobi yebisa ye moko ayebisi ngai ke maboko na ngai etondaki bibende en deuxième position wana nzambe alobi na ngai nayebisa bino te po se ekomi ebele nzambe alobi koloba wana te pema kaka wana po ese ebele ozomona nde yango wana naleki wana napesi bino nde yango wana tozongi lisusu na révélation na biso tant ya Jésus Christ ekomi na korene sikoyo nde nayeki kokota na Simon Kimbangu ke Simon Kimbangu akufaki ya kochange nzoto kaka mais 2 ans après azongaki apesaki promesse ke akozonga na 1953 mais bato bayebi te personne yango na nalobaki ke nzambe alobi pai mwana ya botami bayebi ete epai akoli bayebi ete na esika za resta kuna se nalekaki ozomona nde yango na tozoloba likambo ya Simon Kimbangu soki basali centenaire na ye ezali bien pour l'église mais eza malamu te ke bamona ya kufa ti lelo
100 ans na ekoki. Ça, moi, je ne suis pas d'accord. Pour papa nanga lobby, to yo que la Simon Kimbangu aza vivant. Jésus ayaki na Congo par Simon Kimbangu. Simon Kimbangu azongi, sikoyo Jésus aye na Congo par Simon Kimbangu Eli Nzeza. Donc, muto ba Congolais faut ba yokela, c'est papa Eli Nzeza qui est Emmanuel David. Amen. Amen. Na règne, il y a Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Na règne na lobby bien parce que le règne de Jésus-Christ est venu pour régner. Tango ya Yesu Christo et ye pour a régner na kombo ya Simon Kimbangu oyo abotami lisusu na papa Eli Nzeza. Kembo na Yesu. Toza atana batu combien oyo ba moninga je suis le même Simon Kimbangu. Sikoyo na kei na zongi na histoire nazala koloba ndenge ngai nazana Simon Kimbangu. Alobi na nga soki yo zana makambo yebisaka bango. Mukomso na fandi nzamba alobi na nga omoni robe wana oya pembe net beige en or. Alobi robe neza Simon Kimbangu lata yango. Na kolata nongona alobi lata. Na yebisa bino na lati robe wana puissance côté na kati nzoto na ngai. Na tuni question soki yo lati robe ya mutu yo su titre ya mutu wana. Po na question otolobaka les 4 puissances de Dieu qui manifestent à l'homme, il y en a 4 puissances de Dieu qui manifestent à l'homme. Comment Nzambe osa sauvé. Loboko Nzambe komeli yo osa erré. Nzamba commission héros à faire souffrir yo, à subir les conséquences des malheurs, des positions difficiles. Wana Nzamba zo formé pour comme héros, ndenge Yesu Masia le laza héros ya mokili mobimba. Parce que Nzamba tcheki a immolé. Ça c'est la 3e position de la manifestation de la puissance de Dieu à l'homme. Boyebi 4e position zanini. Ça m'a fait 6 mois. Nazo senga na Nzambe. Mais 4e position, on peut senga 1, 2, 3 et zanini. Mais liboso nazo kotungisa Nzambe mingi na kotuna ka ba question. Siko na tuna ka question mingi te. Osomona. Liboso zala kaka Nzambe a lobi boy. Titre na kopesenga makambo lobi za 4. Mais siko titre na ngweza nene. Alobi les 4 puissances de Dieu à l'homme. Siko pesenga bon, siko opesenga kaka 3. Bongo 4 meza nene. Tina zako kutana ba américain na bito sambela bandeko nanga. Ponzamba biso 4e titre. Ba américain tozo sambela. Tana opesa ba histoire ba sepeli. Ba américain ba ngamaka manzambe mingi. Ça on a 6e mois. À lobby, c'est le titre. Le titre, le Seigneur va t'apporter à Kolatsayo et Lamba. Donc, tango a passé les 4 puissances qui 4 alliés a passé le titre. A koko peso titre na couronne, na Elamba, na épée, mais eza titre ndenge Joseph azwaki titre na alliance. Ya kozala gouverneur mais ya zalaki na honneur koleka roi pharaon parce que ya zaki ya Nzambe ya kipaila ye osomona donc titre eza bénédiction et utaka na likolo ya wana Nzambe alobi qu'est-ce que la bénédiction eza eloko efandi na yo mingi po sepeli na yango. D'où vient la bénédiction? Question na tunaki biso. Bénédiction na biso e wuti wapi? Alléluia mbona Yesu. Bénédiction na biso e wuti na kombo ya David. Le royaume de David. Le royaume de David, qu'est-ce que le royaume de David? C'est l'arbre de la vie. C'est ça le royaume de David. Tant on a zomona arbre ya munene kobanda na makolo na setina sim ya likolo un grand arbre. Nzamba yo lobalanga sur le royaume. Alobi eloko nyonso yo lingi
soko sambeli okozwa yango. Eye na purification ya monene. Papa Elinzeza aye ko purifier mokili. Aye ko sanctifier mokili. Par l'arbre de la vie qui est Jésus-Christ et Israël. Amen. Osomona, tout ça va dire loba sagesse. Tout ça va dire loba. C'est normal. Nous parlons la sagesse de l'Éternel. Nde yangwana lata ki robe wana ngenge koti ngamba moko. Puissance divine et bâtissa milisusu. Yangwana na lata ki titre personnalité ya kimbango. Je parle ça. Nazolo bango vérité nazo tombola loboko nanga. Hein? Nazolo ba vérité, rien que la vérité. Je prie la personnalité de Papa Simon Kimbango m'a parlé. À l'âge de 12 ans, na fandi nanga papa nanga oya boko nanga suku tokomi kaka 18h. Boko ne ba chambre boko ngola. Na 18h. Na 18h faut boko no sukula. Bo sukoli na 19h na bambeto bolika bolinga te. Bakongo baza somo mingi. Osomona. Donc, okoki ko bude te soko bude ko tombola boki likolo kuno. Oko sakanate papa bokolanga zaki trop méchant. Yepe kombo na Simon. Yepe akota ki prison ya 3 ans. Ye abotama ki tango bakangi Simon Kimbango. Ye abotami. Ba PCP kombo ya Simon. Papa mpata wana nda bandaki ko bokola ye. Tanga komi na ba âge peut-être ya ba 18 ba âge nene. Avant bisoto zala, ye à côté de prison à 3 ans. Pour na combat Simon. Donc ozomona nazala ko loba likambo etali ngenge o ngana zwi. Mapambolo na zwi ya titre wana. C'est ko likambo ya 12 ans te. Papa lobi nanga ale osokoli kende ko fanda na chambre. Okulala ndegini na kena chambre. Tozoe kolaka nazoe mbaka banzembo toyemba na classe école primaire. Banzembo na bano yemba na bano oh na monika muta tushenga na koloko abitinga mba. Aningisi na bangi nga na ko simanga. Na bimi na ke paper. Ngabi na mono mutu mo ngayo ko simanga na lokolo la ngai me na comprendre tenete abitinga mbata me makasi teme. Niti aningisi nga kaka boy. Ah. Père tadi na chambre malobi rien. Ole pe alo bananga yaka ka so fanda no epa ngana di ponga pena profiter na la vante alobi nanga fanda no kakawa eloko moko esate na vigile chambre za bien tango kaka ya kei po yeso ka ke afandi pena na porte ya ndako ndenge ba papa kala bazala jwana afandi ngape na za na chambre nazo mbedite ka banzebo brusquement pongi zala kite. Ah, ba angelu ya mokili mobimba wa bimelingai. Angelu na trombone, na couleur ya ba angelu ya mindele ya pembe, ya mabelete, ya gloire ya nzambe. Oyo pena ba angelu bazana mapapu na bi, oyo bazana personnalité ya bazele. Na yebi sabino. Babando yembelanga nzembo la bienvenue na mabele na ba instrument trombone okoki kotanga nombre na bangote à l'âge de 12 ans na bossa na révélation wana te à l'âge de 12 ans mbala moko ba disparaître na yebaka nzembo ngo pe ekenda jona sala ka témoignage na ona kin mama o pa nga bano fana lobi ah angelo ba ya ko yamba yo zanani mais yango kaka te. Hein? Pasteur Joseph Paul Lingina yazala pasteur apôtre te. Ya mona ngana zala ba angelo na likolo pe naza mokonzi na bango. Hein? Ngai moko tango naza mwana angelo bimile ngalobi yo na likolo za leader spirituel. Pour likolo spirituel, leader spirituel. Na mabele oza mutu, oza tete. Alors, ce que to lekiwana toke na prophétie ya papa Simon Kimbango tolobi vérité na mona pe na vidéo ba commis le retour de papa Simon Kimbango ça j'ai accepté ça
le retour de Papa Simon Kimbangu est pour na 100 ans. Papa Simon Kimbangu est déjà. Papa Simon Kimbangu vit au Congo. Papa Simon Kimbangu n'était pas mort à déplacer Kakalobi na kei na kozonga ndenge Yesu alobaki na zongi epai ya le père pona bongisa ndako po ndako ya papa na alobaki te kake libela. Papa Simon Kimbangu en parle aussi. Et loko na ngina loba wa papa ki Simon Kimbangu pona banda ko loba na devia ki yango muke. Papa Simon Kimbangu a été condamné na bamindele pour la raison ya royauté à Jésus-Christ. Abane ko pesa secret ya royauté à Jésus-Christ na Congo pour bayeba que nous sommes de Jésus-Christ de Nazareth. Royauté ya bokonzi ya Nzambe za na Congo. Yango na mindele balingaki te abimisa ba secret wana yango na balbaki photo kangaye. Yo mtozo sana no miracle. Otene misaka batu bakufi ulamusi bango. Bakango kaka pona miracle. Moi je ne crois pas ça. Mais Nzamba pesa ki nga raison. Ezali royauté de Jésus-Christ abaneki ko dénoncer. Pe basa ko benga e Saint-Esprit mindele ba moneke Afrique ko so lokumu tika to contrôler yango. Na yebisa bino ba étranger bino bolingaka. Na ba mboko bino bofandi. Il contrôle l'Afrique. Bangi ba mona makambo na bino te. Nyonso to ba boto la puissance kenda na bango. Osomona ne bozo lala pongi bolingi bino na bino te bolingi beaucoup confiance na poso mundele pas mutu Nzamba sali mais il faut to linga na biso na no d'abord parce que Israël yaki pona Congo Jésus ayaki pona Israël eza Congo akufa ki pona Israël ezali Congo akufa ki pona bino bane Congo bolinga ki ete yo kanisa kufaki pona ba étranger non na sabino apotama na Congo Jérusalem akufaki na Congo Jérusalem et pas yakufaki na yebiango eza na Congo na ba Congo boza ba aveugle mingi il faut bobima na aveuglement wana bon na côté Simon Kimbangu na kanisi c'est clair. Tango ekoki pona reine na biso mais za pona santante to azala na ye nana kokolo ba retour ya Simon Kimbangu eza na naissance à Jésus-Christ o Nzamba pesi biso date ya naissance à Jésus-Christ ezolakisa biso le royaume sur la terre de vivants tango wana eza évidence ya kolakisa biso ke royaume ekomi na mabele royaume à David. Bon nake na oya mibale voilà namoni ngomba ezali kongala ngomba montagne eza kongala na libona nga nazomona ngomba ezongala namoni ngomba ezongala na liboso na ngai en même temps bato bazali koyemba kombo ya Yesu ezali ngomba ye kombo ya Yesu ezali ngomba ye kombo ya Yesu ezali ngomba ye kombo ya Yesu kombo ya Yesu ezali ngomba ye kombo ya Yesu ezali ngomba ye kombo ya Yesu ezali ngomba ye Yesu na Nzambe bazali se moko alléluia. Na expliquer bino likambo ya ngomba soki tokei na Bible na Daniel 44 poto yebake ngomba oyo nga na moni Seigneur azoloba na ngake ngomba wana esi ekomi ezali kombo ya Jésus-Christ ngomba oyo tozomona oyo ngomba oyo tozomona lelo ngomba oyo yango nazo chambo ngomba oyo yango nde eza libanga oyo ewutaki na maboko ya moto te libanga wana eyaki kokwea na stati ya Babylone stati ya Babylone panzani stati ya Babylone panzani pe mupepe eye kolongola poussière mabanga mike poussière nyonso ekei
trace moko eza lisusu te. Ngomba wana eye na mabele, tango ebuki stati wana, nazo mona na vision, libanga wana eke kofanda na mabele. Efandi nango na mabele. Sikoyo ebandi ko développer. Ebandi ko ya munene. Ebandi ko ya munene. Ebandi wana na kanisi saki na ba 2013. Pona sala ki pe internet na ngombe kufa ba image eza sute. Wana nzambe alobi mabele nyonso ekomi église na ye. Nzambe a déclaré alakisinga même na image na koma kiango. Mabele nazomona mabele. Likolo ya mabele, c'est l'église de Jésus-Christ. Par le royaume de Dieu. Sikoyo ngomba ngo ebandi kokola. Ebandi kokola. Donc ewuti na libanga oyo ebuki stati ya Babylone. Ça veut dire ezali processus oyo reine ya Jésus ekoya malembe malembe. Tito komi na niveau toza lelo yo. Lelo toza na bambula boni. Étoile du ciel ezalaki disparu pona mabe ya bandombe ya banoir. Mais étoile du ciel ezongi depuis 2008 na conversion ya Papa Eli na christianité. Étoile du ciel ezongaki wana. Siko mouvement ya Nzambe esezongi. Mais Nzambe azo établir royaume na ye na mabele. Bato bazo comprendre te. Cherchez le royaume et vous trouverez. Le royaume est parmi vous. Yango royaume tozoloba. La bonne nouvelle, le royaume va propager les messages jusqu'à toute l'extrémité de la terre et viendra la fin. C'est ça le royaume. Et ça, le royaume, qu'est-ce que le royaume? Qu'est-ce que c'est la définition, papa Nabiso, pasteur, pasteur, bazote yango. Libanga la tango, et yako niveau, yako comme la extrémité ya likolo, gloire ya pembe bandi kwa cercle, et bandi kwa cercle ngomba oyo. Et ye pembe makasi, gloire et bandi kwa cercle yango, gloire. Gloire ya Nzambe bandi kwa cercle yango. Et bandi kwa cercle yango. Gloire. Pour nous voyez que Jésus-Christ est le glorieux, le glorifié quoi. Le plus glorieux du monde. Ce qu'on est comme na suka na sim ya likolo lokola plafond ya likolo. Et ngolo banini. Pena suka na ye ya ngomba na croix ezana likolo ya ngomba. Na sala ngomba dessin mais pas hésité. Croix ezana likolo ya ngomba wana. Et cette pierre là, ngomba oyo ezande libanga. Nzamba la lisengaye. Au sommet de cette montagne, na moni libanga likolo na sommet, lokola, ezongala lokola diamant. Mais wana nzamba lobite. Mais un jour nzamba lobi, la pierre qui est au sommet d'une montagne, c'est toi, Israël, à la gisenga musaki. Nde esika ayeko loba na ngai, bolingo na ngai na yo, ezali na Genèse 35. Bolingo yo ngai na lingaka yo na pesa yo, eza na Genèse 35. Na fongola ki Bible directement na tanga bolingo nzamba linga ngai. Ozomona. Donc yango na ngomba oyo eza royauté ya Israël. Oyo pasimo kimbangu ayelaki na mokili po mission na ye ezala accompli. A changé kaka elamba bozomona elamba nzoto. Mais c'est le même papa Simo Kimbangu. Oyo atie tembe. Oyo atie tembe. Atuna nzambe. Continuez kotia tembe. Moment jugement eza kala mingi te. Ngomba wana ezali royauté oyo papa Simo Kimbangu bakangela ki ye. Cette royauté c'est au Congo RTC. Congo. Kembo na Yesu.
Alléluia. Kembo na Nzambe. Yango no moni likambo ya ngombo yo. Nzambe alingaka foto lobela ngopo. Tango nango ekoki règne parfait. Simon Kimbangu, c'est le même Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba lobaki nene. Papa elinzeza aza multiple système. Multiple système elongo loba nini. Okokozala mwana muke, okokozala lion, dani aigle, nenga bimelanga za aigle, abimelanga za lion, abimelanga na zomona ibale, libanga necho na zomona, c'est sa présence. Na kena forme ya libanga mususu. Wana se na lobela binango deja, na chango pe na ba image, na se na luka image na chango. Lokola libanga oyo, namoni naza vraiment montagne, ngai naza montagne, naza pe na ngomba. Mbala moko na fongoli ngomba, na fongoli bo, na bimi na ngomba, na bando kenda. Pa. Mbala moko na zwe pe nanga, alina mati na cheval, alina pandi ko frapper. C'est ça le moment. C'est ça le moment que la pierre commence à frapper maintenant. C'est ça le moment. Kembo na Nzambe. Amen. Nous passons ce moment maintenant. Amen, amen. Le rejeton a commis dans mon kilinaï. Le rejeton est venu dans son monde nouveau. C'est lui qui est le créateur de ceux sur la terre. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Olingo ekomi na mokili oyo. Olingo ekomi na mokili. Olingo eyaki ezongaki tolanda bayebaki ete na mokili oyo naleli ye banyokolaki ye babomaki ye babomaki ye azongaki na ye mokili ye ebaki te azali nani Yesu. Oh, bolingo ya Nzambe nadi monene. No, oyo ye azali nani yo. Bolingo ya Nzambe na mokili. Le rejeton azongi na mokili. Emmanuel doyamba ye Emmanuel. Rejeton oyo amonani na soso. Le rejeton oyo basundolaki ye. Mokongo na ye apesaki na mokili. Satana beti mokili oyo. Toyamba yo Yesu Masiya. Toyamba yo Yesu bolingo ye. Emmanuel aye na mabele. Toyambi yo bolingo ya Nzambe. Ozali mokili ya Nzambe. Mokili oyo tolelaki. Mwana Nzambe Yesu Masiya.
Alléluia.